Bonjour, bonjour, bonjour. Napesi bino mbote mingi bino baye bolinga maman Elia Nitu, bino baye bosepelaka na émission na nga. Bino baye bosepelaka kotala nga Herbe ma vie pipo bazima. Est-ce que vous allez bien? Napesi bino vraiment mbote ebele. Ngai ba bino maman Elia Nitu, ça va? Dieu fait grâce, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth et vous de votre côté, faites-moi savoir si vous allez bien. Soki boza malamu, boyebisa ngai maman Elia Nitu toza malamu. Bokomela nga na ba commentaire ndenge maman Christine alemba te. Maman Christine, je te fais des gros bisous maman. Pesa ba mama Toulouse bambote na bango bango nyonso. Mama Christine heure nyonso natalaka na ba commentaire namonaka mama Christine akomaka. Esala ngai esengo parce que ngai na bino tokutanaka na nzela ya ba commentaire. Yango natunaka soki boza malamu bokomela nga mpo nayeba ke bandeko na ngai bayeba nga baye balingaka nga baza malamu nde esala nga esengo. Soki mpe problème ezali, numero na nga telefone ezali 06 15 31 69 90. Ndenge nalobaka ke bana bobenga ba mama, ba mama pe bobenga ba papa, émission na bino yango ebandi papa nous pour le mariage ensemble. Suivant maman Eliane Nitu, tolanda maman Eliane Nitu mateya ya maman Eliane Nitu. Wabino maman Eliane Nitu na ke conception ya émission na biso ezalaka sur le mariage, tolobelaka mingi makambo ya mabala. Yango nalobaka ata natalemi kaka na 5 personnes et que 2 personnes to 3 personnes balobi makambo ngai nayebisi bango, yango nde ezalaka esengo ya motema na nga parce que nalobaka ke émission oyo ezalaka mpona kobebisa te, mais ezalaka mpona kobongisa. Eza émission moko eza éducatif, eza émission moko ya mateya, toza koteya kolakisa bana na biso oyo baza kokende to mpe baoyo déjà bankola na biso baya na kati déjà ya ndako basala nini, bakoka koyekola mpo mondele alobi on apprend tous les jours. Mama Eliane naye koswa na bino bamama oyo boza kotala nga nde na biso bino ke conception émission na biso ezala sur le mariage. Baye baumeli na nga mbula ebele, ma famille du cœur, boyebi ke awa tolobelaka mingi makambo ya mabala. Ata toke totouche gauche droite, mais tozongelaka makambo ya mabala. Soki bomoni kaye ebimi, seke makambo eza na kati ya kaye. Olivier Sele, kaye ebimi. Soki kaye ebimi boye, seke makambo eza na kati ya kaye, seke makambo mama Eliane Nitu azoloba bayebisaki ke mama Eliane tutala situation eza boye. Mama Eliane toyesa nini, aye kosola bino makambo oyo bayebisi oyo ye akomi na kati ya kaye. Naye kopesa, naye kosona bandeko oyo baza kotala ngai, surtout basi, surtout bandeko na ngai ya basi, mpo toyebi ke biso basi nde tolingaka mabala mingi. Biso basi nde tolelaka mpo mibali babala biso, bala ngai, bala ngai. Tokenda na baeglize, Nzambe mobali ye tindelanga mobali abala ngai, Nzambe na ngai. Tolelaka mabala mingi, mais basi mingi baza na baerreur makasi ya kozala ke soki ozwi mobali, okutani na mobali, bobandi kovanda, bobandi kobota, boboti mwana liboso, boboti mwana mibale, boboti mwana misato, quatrième mwasi, soki ovandi boye na kati ya ndako, ozomona bon, nga c'est bon, nasi na nganzami lokola nazobota boye, ça y est, c'est bon, libala oyo ekoki soki kokufa te mpo nasi naboteli mobali oyo bana. Eza erreur, eza ndenge wana te. Toza na kati ya mboka oyo ya poto oyo esengaka heure nyonso papier, justification. Osali boye, justification, justifie oza nani epa na ye, oza ndenge nini epa na ye, tout ça. Toza na mboka oyo banégligera makambo te. Mboka oyo eza mboka konégligera makambo te, onéglige non. C'est vrai, bapapa na biso na bamama na biso mingi mpe bavandaka bongo, babalanaka mpe te, baza na bango, bavandi na bango. Bon, ntango akala libala yaka mpasi te, bapesi mungo, bapesi pilipili, bapesi makasu, mwasi asali nini? Mwasi akei. Libala ya lelo, bato mingi mpe bazoka kobala te mpo na bafamille ya basi, famille ya mwasi. Okomona batindi facture, baza kosenga biloko moko, donc oyo basenga voiture mabe, basenga camion mabe, basenga ndako, mais eza bongo te. Yango basi mingi bakomi kovanda na kati ya mabala, bazoka kobalama te. Ah, biloko ebele wana, nakenda nanga libala, nazwi na nga zembi, naboti na nga, nakenda, nakende ovanda na nga. Or eza na baconséquence nango après. Bolanda nga malamu makambo oyo naza koyebisa bino, nga bino maman Eliane Nitu. Soki tolobaka makambo oyo, tolobaka pamba te, toza koloba mpona esunga, ekoka koaider. Ntango ovandi na mobali, boboti mwana liboso, boboti mwana mibale, ya misato, bovandi kaka bongo, mundele abengi yango union libre. Union libre na Tshiluba babengi yango lwakutusomba, na Lingala babengi yango yaka tovanda. Libala ya ndenge wana, toboti bana 40 na kati ya ndako ya libala. Soki mobali na yo azwi problème, yebaki ntango oza na mboka poto, na miso ya leta oza mwasi na ye te, na miso ya leta oza mwasi na ye te. Yango wana mondele apesi biso possibilité ke soki nano osali mariage te na mobali na yo to na mwasi na yo, bokende na mairie, bokende kosala oyo babengaka concubinage, bokende kosala pacte, bokende kosala concubinage, esika mondele na papier na ye ayebaki non mama, bayebaki madame Eliane avandaka na monsieur Nitu. Il faut bayeba ndenge wana, ndenge bayebanaki non, Beya Zakari azali épouse ya monsieur Tulomba. Ezali ndenge wana mpo papa Zakari soki akwei na nzela, batali telefone na ye. Batali identité na ye. Ntango batali identité, bakomona Beya. E bakomona Beya, ntango bakotala susu na nini na ye, batali, ah, aza épouse ya monsieur. Bakoluka numéro ya téléphone, babengi: "Ah, vous êtes madame Tulomba? Votre mari vient de..." Kaka ndenge nalobi wana, pasa Karine alobi tokokwea. Ezaka exemple ndenge napeseli yango. Kaka bakobenga ye madame, bakobenga ndeko na mwasi te, bakobenga ndeko mba te. Liboso bakobenga madame. Soki bamoni ke aza célibataire, batali na numéro ya téléphone, babi numéro asuka nini abengaki, baluka bacontacter moto asuka oyo, moto oyo aza na problème oyo abengaki. Après batali na nom de famille, soki bakoma moko ekokani wana, batali oyo aza frère to sœur, bandi koluka na ndenge wana. Nalingi kopesa conseil na bandeko nyonso baza kovanda na basystème ayaka tovanda. Ekweli na ndeko na biso moko ya mwasi, aza na bana misato na mobali, trois enfants. Na trois enfants, mobali na ye akufi. Ndenge mobali na ye akufi, mobali akolaki me kokola te, moto ya 60 eza, aza vraiment mokolo te. Ndenge mobali na ye akufaki, atikali kaka na 3 ans mpo asala nini, akota na nini, comment s'appelle, na retraite. Sikoyo ndenge mobali akufi avant 3 ans na ye, aza quand même na badroit ya kozwa bambongo oyo eza ya mobali na ye. Ndenge mobali na ye asala mosala a na kati ya mboka France, mais sikoyo akoki kozwa yango te. Akozwa yango te pourquoi? Parce que bazalaki na union libre, bazalaki même pas, basali même pas pacte, basali même pas concubinage, l'État ayebi ye te. Sikoyo ndenge mobali na ye akufi, ndeko na biso na Bibiche, ndenge mobali na ye akufi, bandeko ya mobali bango moko batelemi, bazwi le devant likambo oyo etali matanga. Mpo na nini? Parce que bayebi ke Bibiche, ndenge ovandaki na Yandre, Yandre abalaki yo te, bozalaki na union libre, système ya yaka tovanda. Ndenge ezalaka na kosala bafunéraire, makambo nyonso tu ndenge ezalaka, bazwi Bibiche, batie na nsima mokongo, bango moko bazwi le devant. Baza na raison, parce que système ayaka tovanda, baconséquence nango eyaka nsima ya liwa, baconséquence nango eyaka ntango mobali, ntango mosusu aza malade, aza na mbeto hôpital, baconséquence wana eyaka. Yango naza koyebisa. Abenga bi mama, azolela: "Mama, tobota mama bana misato, lelo mpenza mobali na nga akufi, bandeko mobali na nga baza koconsidérer nga te, bazomona nga moins que rien, baza komona nga ntina te, baza koconsidérer ngai te. Soki babandi kosola makambo ya famille, baprogramme ya funéraille, ndenge bakosala, mama, batie nga à l'écart. Soki kutu na bino apusana, oh, boni ko mama, kende, kende ovanda kuna, tika biso tosala makambo ya ndeko na biso." Mais pourquoi? Parce que tu n'es pas sa femme, oza mwasi na ye te, oza mama ya bana na ye, oboteli ye bana. Bamama, bozwa mayele. Système yaka tovanda oyo ezalaka na baconséquence nango. Mwasi nyonso tu ya mayele, ntango soki oti na kati ya ndako ya libala, ntango oyi na système yaka tovanda, oboti mwana moko, oboti mwana mibale, banda kosola mobali, yebisa mobali noki: "Ah papa, toboti déjà bana misato boye, ndenge nini ozobala ngai te?" Soki omoni mobali avandi no na kati ya ndako ya libala, mobali akendaka mpe mosala, azwaka salaire, azobala te, mama, quelque part alingi yo te. Mpo mobali alingaka mwasi, akoki kovanda na mwasi ndenge wana te. Mobali oyo alingi mwasi, abalaka mwasi, ahonoraka mwasi na ye. Soki mobali alingi yo te, boboti bana 10, omonaka suka nango osala nini? Akohonorer yo. Mais soki omoni mobali aza kobala te, apesaka baexplication, yebaki alingi yo likolo ya mbebo, likolo ya mbebo na kati ya motema na ye oza te. Basystème ayaka tovanda oyo, bato mingi faut bacomprendre ke ezalaka libala te, eza bolingo. Mundele kutu azobenga yango union libre. Union libre eza bolingo kaka bino bato mibale, eza libala te. Na mboka Poto oyo eza mboka ya bapapier, eza mboka ya mikanda, eza mboka soki oke boye, lakisa soki oza épouse na ye, lakisa soki oza époux na ye. Bamama, bokoka kozwa mayele. Kobota eza malamu, eza mabe te. Ntango soki okoti ndako ya libala, oseki osi okotaki, bobalani te, mais ntango ovandi, oyebi ke motema noyebi ke oyo nde mpenza mobali na nga, ngai na kochanger mobali te, mobali natikali neka aza kaka oyo. Sala makasi mobali wana abala yo. Soki ovandi kaka na mobali abali yo te, mama, ata bovandi 40 ans, mokolo akokende kolinga mwasi oyo aza mayele, mwasi aza mayele akotala ye, lopete na mosapi eza te, ata l'identité na ye, aza célibataire, akosala nini? Akoyebisa ye: "Antuka nga, soki moto ofanda be, olingi nga, oyo nalingi yo, soki olingi nga, faut obala nga." Sikoyo soki ekutike mobali na kati ya ndako bovandaka na bino, azalaka na projet kobala te. Bomona bato mosusu, mwasi na mobali baa na kati ya ndako, mobali wana ake kobala libanda. Boka mpenza balakisi na Facebook: "Omoni te, mobali na yo abalaki." "Mobali na nga abali." Ntango mpe olanda mobali mpe ya biso: "Oui, nga na tobalana te." Encore mibali soki asala: "Nga na tobalana te." Ce n'est pas pour rien basala libala. Botika kozala na erreur wana ya kolobaki o tovandi, tovandi 10 ans, tovandi 20 ans, tovandi 30 ans. Aza mobali no parce que bokendaka nde na makembese, aza mobali no parce que bobotaka nde matuza, yango wana aza mobali na yo. Mais na miso ya leta, aza mobali na yo te. Mpo soki likambo ekwei, aza mobali na yo te. Bible elobaka o soki mwasi na mobali bavandi 6 mois, akomi mpenza mwasi na ye. Wana eza Bible, wana ekoma makambo spirituel. Mais makambo physique, Ata bovandi 20 ans eke mobali wana azwi accident akufi, yo mwasi oye, oh c'est mon mari, bakotuna yo identité na yo. Bomonaka te moto soki aza na hôpital a na mboka poto, obengi, vous êtes qui par rapport au monsieur? Je suis sa sœur. Votre nom, madame? Opesi kombo. Soki kombo na bino eza ndenge moko te, bakopesa bainformation sur ye te. Yango naza koteya na basi ya mabala ya système yaka tovanda. Basi mingi baza kolela, monaka baboteli nga mobali, baboteli ye, baboteli, aboteli mobali ya motu. Babotolaka motu mobali te, ezalaka volonté oyo moto asalaka. Avandi na yo pendant 30 ans, abali yo te. Ndenge abali yo te, ntango ake kozwa motu mosusu, abiki e oyo namoni akorespondre na nga, oyo namoni batu oyo eza awa eleki kuna, namoni awa, namoni potentiel ezali awa, namoni bien. Ye moko moto akokanga bisaka na ye, asimi nzela, akei. Eza kobotola te, faut kotikala nga jonaki. Babotoli te, babotolaka te. Mobali aza mwana moke te. Yo so mona mobali aa na 50 ans, atiki mwasi na ndako, ake kobala mwasi mosusu, babotoli moto ya 50 ans? Conscience ezosala te, parce que na motema nde ayebi ke a ane mwasi na ngai tozala na biso na ye, me ya bona bala na ngai te. Motema eke kote mosusu, kote na mosusu. Yebisi ngai nakovanda na ndenge ya copain copine te, système ayaka tovanda na osala yango te. Soki olingi nga, balanga. Soki mpe motema esekei, akobala. Soki yo soki otemi mwasi awa, bawi tovandaki me tobalanaki te, nabalaki ye te, motema na ngai elingi awa, a nde esika ngai nabali, esika nalatisi mpe te na mosapi. Bato bokozala mpe na choix te, parce que kozala mobali asali choix na ye. Yango mama Elia Nitu, naza kobenda bandeko matoi. Soki oyebi oza na kati ya ndako ya libala, olingi te na nsima ya liwa, ata nsima liwa te, ata quelque soit problème eza. Namona mwasi mosusu bavanda na mobali na ye na kati ya ndako pendant 18 ans. Mobali abeli. Ntango mobali abeli, mobali akoti hôpital, lokola azalaki na basoins intensifs esika azalaki, mwasi ya bavanda na ye 18 ans. Mais ntango mwasi ya poke etala mobali, lokola babande koyokana te na basemeki, semeki alobi okokota te. Nini? Nga nakota te? Mobali na ngai nakota? Semeki alobi okokota awa te. Mwasi ameki kosala mobulu, mobulu, nini, okota. Baye kotuna, madame, vous êtes qui par rapport au monsieur? C'est mon mari. Babi non, le monsieur n'est pas marié, il est célibataire. Ndeko mobali abi non, ce n'est pas son mari, aza mobali na ye te, aza même pas concubine na ye, c'est une copine et tolingi te akota mpo akende komona frère na biso na eta frère na biso aza nango. Mwasi aleli, mwasi aleli wana. Nabandaki na kosala baémission te, mwana abeta biso nango azalaki te. Nabeti yango lelo parce que nakoma kosala baémission oyo. Motu oyo nga moko nayebi, mwasi aleli mai ya miso. Pourquoi? Parce que lokola ayokanaka na basemeki te, babandaki koyokana te. Bino bobika basemeki baza nzela ya nini oyo boyebi, nzela ya solo te. Lokola babandaki koyokana te, lokola sikoyo ndeko na bango abeli, place sikoyo balingelaki elino yango, babi ya komona. Boyebi mabala mosusu ezalaka, soki mobali alingi yo makasi, etindika basemeki bayino, mpo mobali alingi yo makasi, etindi basemeki bayino. Mais sikoyo soki eza libala moko ke bobalana te, bapesela yo mbongo ya libala te. Awa toa na mboka mondele, na mboka mondele eza te ko abalanga na coutume. Tomonaka soki biso baoyo tobala na mairie ya France, naza na livret ya mondele apesanga ke monsieur et madame. Soki ozokende, bazoyebisa bino ke bokotisa acte ya célibat na mairie, bokotisa acte. Soki babiloko ya bacoutume ezwaka un mois ya verification, baza koverifie bapapier nyonso, batala. So bokoti bapapier na mairie mpo babalana, eke eza na papier moko eza malamu te, bakobalisa bino mpe te, libala ekoleka mpe te, mpo so bapapier eza ya kokoka te. Il faut kotisa attestation de célibat, il faut kotisa boye yango. Soki omoni mobali nyonso na poto amemi mwasi na mairie, bake kobalana, loba na motu noki mobali oyo azalaki célibataire, abala te, mpo oyo abali akokende kose remarier te, esalamaka te. Yango naza kopesa conseil na bandeko nyonso par rapport ya lisolo ndeko Bibisha alobi ke mobali akufi, basemeki banyokoli ye, balingi kutu te as'associer na bango ata na likambo moko. Non, mpo na nini? Parce que bazalaki na système ayaka tovanda, baza koyebisa oza mwasi na ye te, oza mama bana na ye, oza mwasi na ye te. Bapriver ye alela mobali na ye, bapriver kokunda. Le pire, ntango baki kokunda mobali, bakuti mwa mikakatano ezaki na makambo ya libulu. Libulu ekokaki mobali te mpona batia mobali tusa. Boyebi nde makambo mosusu, so moto aza mbinga makasi, libulu na ye nde baponaki esimbi te tusa. Babi non, ok, basali kaka geste, bozonga, tokokunda ye jour boye avec famille restreinte. Ekomi bakende kozonga mpona bakunda ye, famille wana bakenda bango moko na ntongo ntongo na 8 heures du matin, bakunda ndeko na bango, mwasi azala te. Bomoni baconséquence ya système ayaka tovanda. Baconséquence ya loi kutu somba, baconséquence ya union libre. Bomoi likambo ekomeli Bibiche. Famille bakenda ntongo ntongo, bakunda ndeko na bango. Bibiche akundi mobali te ndenge bakundaka mobali. Olela mobali na yo, tokabwani nga na yo awa boye, otya mabeleki, okundi mobali. Non, Bibiche akundi mobali te. Basemeki baprive ye corps ya ndeko na bango. Mpo na nini? Parce que bazalaki marié te, parce que babalanaki légalement te. Yango wana naza koyebisa na bino, bandeko na nga oyo boza na système yaka tovanda, lobi okosimba motu. Botika kotutaka toloke mobali na ye aa mobali ne bavandi 30 ans. Oui, mpo na matuza makembesa aza mobali na ye, oui, ne makambo mosusu balimite ezali. Toza na mboka oyo il faut kosala makambo légalement. Toza na mboka moko te ke o abalanga na coutume esuki na te. Bible yango moko elobi il faut kohonorer makambo nyonso. Babali oyo na coutumier, balobi ke l'État il faut ayeba libala na bino. Bake kobala na miso ya baautorité, esuki wana. Boke na église epai bosambelaka mpona bénédiction nuptiale. Il faut kokokisa makambo wana nyonso tu na kati ya ndako ya libala. Soki oza na système ayaka tovanda, eke mobali ake kolinga kote mosusu, okozala na dimali ya kozongisa mobali na kati ya ndako, mpo mobali nayebi ke bobalana te, boza mwasi. Surtout soki bolingo nde seki kote mosusu. Mobali oyo aza marié, ndenge papa Kile na Irlande na mama Chantal, ndenge wana ayebi mpenza ke aza marié, ndenge papa Kali aza na mama Titi la Angolaise bongo, ndenge papa Kapesa aza na mama Kati Kapesa kuna na États-Unis, ake kozwa makangu. Bapapa, natindi bino te bokozwa makangu wa, natindi teke bokozwa makangu. Naza koloba, akei kolinga quelque part, aza na alliance na ye oyo na mosapi. Mwasi mosusu, soki zuwa eleki, alongo na mpe bague yango ku nini yango boye, yo oza na ngaka na bague wana. Mobali aza marié, ntango akenda kotricher, alongolaka alliance na ye, abombi yango. Mpo alingi nini? Mwasi na mosusu esali zuwa te, esali motema mpasi te. Soki basisi babêtises na bango, alliance na ye azongisi. Mibali basalaka ndenge wana, mibali basalaka ndenge wana. Alors mobali oyo abali mwasi na ye na mbongo, abali mwasi na ye na leta, abali mwasi na ye, arégler situation na ye ntina baéglise, mobali azalaka na respect moko boye epa ya mwasi na ye. Azalaka vraiment na respect moko boye. Ayebi soki ake kodéconner, alingi libanda, akoyebisa mwasi: "Oyebi ke naza marié." Akokebisa yo, abendi yo matoi, abi: "Oyebi ke naza marié. Mokolo komeka kaka ke mwasi na ngai yeba, mokolo na ngai na yo toboyani." Mibali baza ndenge wana, basalaka yango bongo. Me mobali oyo ayebi ke aza na ye na union libre, bozalaka na bino na ye, soki ameki na mosana mosala, eboni kobala ye te. Ngai nde toyaka na ndenge moko te, ngai nde toya ndenge moko. Obala ye, tobalanga mpe te, toya na biso kaka ndenge moko. Mobali maloba ekosani kosila. Mobali abangaka makasi mwasi oyo abala, apesela mbongo, bavanda na kati ya ndako ya libala, mpo asala bêtise. Akoki nde kosala bêtise, akolinga te ebanda na libanda. Et puis faut oyeba, mobali ya ndenge mwasi, likambo na mwasi, akobonda e mwasi na nga, kanisa ata bavie tosalanaka, oza mwasi na nga, nabala oyo na mbongo. Mibali ya korappeler ke oyebi ke ngai nabala oyo na mbongo, oza mwasi na nga, oza makangu na nga te, oza mwasi na nga. Mobali oyo abala mwasi na mbongo abombaka mwasi na ye te, abimisaka mwasi na ye partout, partout abimisaka mwasi na ye. Yango naza kopesa mayele, naza kosala bandeko boza kotala nga. Soki oza na système yaka tovanda, c'est le moment okoya kozanga kolela mobali ndenge bapriver Bibiche alela mobali, okoya kozanga kokunda mobali ndenge bapriver Bibiche mpona akunda mobali. Toza na kati ya mboka ya Poto, makambo elekaka na bapapier. Soki oza na mobali oyo libala oyo tobengi ke monsieur, madame, mon épouse, mon époux, il faut babala oyo na coutumier, babali yo na mairie, boke kozwa bénédiction nuptiale. Yango nde likambo, yango nde babengi libala, yango nde eza libala. Nayebi ndeko moko ya mwasi asi akenda kofunda mbanda nde na polise mpo na mbanda aza kotungisa. Ofeti mbanda te, makango ya mobali. Polise aconvoquer makango wana, bayebisi: "Oyebi kozodéranger couple ya bato." Akende ofunda mpona nini? Parce que aza mobali na ye, mon mari, mon épouse. Soki azalaki kaka moto bavandi na ye ata 30 ans, ana droit akende na polisi te. Union libre, système ayaka tovanda, yango naza koyebisa bino bandeko, bozwa mayele, bozwa mayele. Soki oza na mobali na kati ya ndako, asa boti mwana moko, mibale, misato, luka par tous les moyens abala yo. Abala yo, abali yo na famille, famille esepeli, abali yo na leta, boke bozwi na benediction nuptiale. Wana nde babengi libala. Bana ya lelo lelo oyo bazobalabala, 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 bato bakota deja systeme yaka tovanda mpo babala. Ekomi boye, omona mpenza bofandi na mutu 15 ans, ekomi ntango ya libala, atiki yo, abosani 15 ans na yo wana, akende kobala mwasi mosusu oyo asepelaki na ye. Surtout soki bizaleli no ezalaki mabe, abanda kosepela na bizaleli na yo te, abanda koyebisa tout le temps ke bizaleli boye ezosimba te. Pene mibale akopesa mokongo na facilité, atiki vraiment na facilité, asimbi asali nini, akei. Eza conseil nakopesa na bandeko na nga: kolinga te esukela oyo lokola esukeli Bibiche, kolinga te oyo ekomeli Bibiche ekomela yo. Bandeko bake kokunda ndeko na bango, yo oza te, omoni place bakundi mobali te, maloba balobi wana na cercueil, na cimetière, oyebi yango mpe te. Mpo na nini yaka tovanda na olobi nde aboya? Hey, mwa mbui na bo système ayaka tovanda na boyi ti na système ayaka tovanda. Non, système ayaka tovanda eza libala te. Yaka tovanda na biso, soki tolembani tokosala nini? Tokokabwana. Soki babala yo te, bamelela yo koka te, baliela yo likasu te, balatela yo super te, atovanda mobali 40 kotuta tolo te ke na bala, obala te, boza na union libre. Système yaka tovanda, tout moment ekoki nango kokase, à tout moment tout peut arriver, ekoki nango kokase. Basi oyo balaka libanda, soki azwi mobali, azalaka na mwasi na ndako, babala ye te, baka na bango na respect te. Mais soki eza, nazobisa bino vérité, mibali ya bahomme marié babala basi, balati bango, babangaka basi na bango, barespectaka basi na bango. Ayebiki mwasi na ngai na bala, mpo azotala dépense nyonso asala mpona mwasi na ye. So botali mabala mingi, obomona kaka mobali wana bamonaki ye na mwasi, mais parce que aza kos'afficher na mwasi mosusu, parce que quelque part na motema nayebi ka yango wana. Makambo na ngai tosala bino yango oyo: kolinga te esukela o ndenge esukeli Bibiche. Félicitation na bino, surtout basi ya mabala. Napesi babisous na ngai ebele epai ya Dina Lando, mwasi ya bato ya papa Aurélien Ngolo. Bomoni mama Dina nde Aurélien ahonora ye, bakenda o famille. Nga moko marraine, témoin ya mariage na mairie ya Crétin, Asine tosuki wana, toke na église. Napesi merci mingi na baparrain na ngai, papa Eugène ya Njoko, ya baba papa Eugène na mamimi Njoko, bamerci ebele. Kaka tolandaka bino na nsima ya mami, mami Njoko, tolandaka bino na nsima. Aha, nalobaki na yo boye lokola na biso ko na telefone, nakanisi obombaka ngai, naza filleule no ya suka. Mami, nalingi ozwa bafilleule mosusu te, ndenge ozwa bafilleule ya mutu mpasi te. Babando bengo na 23 heures, babengako eh, mamimi e, nalingi bongo te. Ngai moko filleule no ya suka, mwana ya suka, naa na kimia na yo, naa na kimia. Nalingi ozwa bafilleule mosusu te. Soki baye, loba bango mwana na nga, bebe na nga suka, aboyaki abi na bakisa susu te. Ngai mu nalobi ndenge wana, yebisa na papa Eugène ke mwana na biso alobi bongo. Ma Pauline na Irlande, je te fais de gros gros bisous. Pesa papa Romain babisous na ye ebele. Mamete na ngai na Toulouse, zwa papa Edo Diawakana kaka ndenge ezalaka na se ya nini, na se ya lipeka. Linga ye mpenza na se ya lipeka, ayoka mwa chaleur, ofiniki ye na liputa. Napesi bino babisous ebele, bambote na bino nyonso, surtout baoyo bolingaka nga, bayebanga, bafamille du cœur. Mama, mama nani, Mami Kashingi, aha, mami Kashingi na Lesilis, napesi yo babisous ebele. Pesa bamama Lesilis bambote na bango, loba na bango ke mama Elia Nitu apesi bino bambote ebele. Pesa bamama Lesilis bambote na bango ebele. Moziki Étoile Filante, bino kuna na kati ya Toulouse, napesi bino bambote na bino ebele. Mama Isabelle na Motoba, je te fais de gros bisous. Pesa bamama bamotoba bambote, loba mama Elia Nitu apesi bino bambote na bino ebele. Vraiment naza fier na bato lokola mama Eugénie Mongai, atutaka tolo nga naza mwasi ya momo mama, parce que c'est son époux, c'est son mari, aza mobali na ye. Otali Vivi Colette Wenge, aza mwasi ya papa Frank, bakenda mairie, yango nde tobengi libala. Otali Neli Bula, leki ya moto, aza mwasi ya papa Remi, babala ye, babala ye, aza mwasi ya libala. Otali yaya Eugénie Ambienne, aza mwasi ya libala, babala ye. Eya système ayaka tovanda te, naza contre système ayaka tovanda te. Par contre naza kopesa conseil na bato baza na yaka tovanda: bosala, bosala effort, borégulariser basituation na bino. Boregularize basituation na bino mpo bozala na kimia, mpo lobi soki likambo okoyi, baprive yo te olela mobali na yo, baprive yo te okunda mobali ndenge ekomeli bibiche, ekomela bandeko mosusu te. Yango nde likambo na ngai nasola na bino mokolo ya lelo. Nayebisaka bino ke émission oyo ezalaka éducatif, émission oyo ezalaka mpona kobebisa te, mais ezalaka nde mpona kobongisa. Émission ya Mama Eliane te mpona kobebisa te, ezalaka nde mpona kobongisa. Esika nyonso yo ovandi na mobali na na kati ya ndako, soki boa na systeme ayaka tovanda, lakisa émission, loba: "Tala, tala émission oyo, tala émission oyo, mama, eya mpona bolamu na yo, mama, ekosunga yo, ekosunga yo, mama." Kozala mwa identité wana, femme mariée, mwasi ya tomona, ata bato mosusu omona bazalaki, baza kaka union libre, mais ntango bazwi baresponsabilité, lobi ya tomoni baona baalliance na mosapi. Mpo na nini? Bazwi baresponsabilité, bakomi monsieur et madame. Mpo na lelo, en tout cas, tosuki wana. Napesi bino babisous ebele vraiment. Nzambe ya mawa azala na bino. Tata Nzambe kalusaku muna, que Dieu vous bénisse. Mungu awabariki. Nzambe anubenishe nini bana betu bonso. Bye bye.